boza ebele devant la poste télévision na bino qu'on a émission informable na Itali culture congolaise na Itali musique et théâtre. Donc merci na télé enfants na mokonzama et kafu za kolanda ngai depuis quelque part bonne alaka na ningia week-end partout boza kolanda cette émission sponsorisée toujours par la fondation Edouard Ansosa, Union Faire la Force, sauf de servir les autres. Vraiment, clin d'œil à mon président Edouard Ansosa, étoile filante, moto bien, espoir, yabana funa, mon cause ya funa, voulu ya funa, na minute oyo, na funa kuna, Edouard Ansosa, candidat à Semoko, na funa wana, le vieux bien, moto bien, Edouard Ansosa, vraiment, Zambia Pambolao, na ebi kiaza branché kolanda na ndako na lili euro wafandi na commune ya Bandalunga wala na avenue Mavungu na za kolanda na siège social. Donc merci vraiment batobele au baza kolanda biso de partout. Alors fidèles téléspectateurs tobana na Italie basango ya fondation Edouard Ansosa les solo ya mawa sango ya mawa par rapport à la fondation Edouard Ansosa to regretter vraiment na tout salemaki na centre de santé fondé vraiment eza likambo ya mawa oyo biso to monike bato to lingani tena mokili parce que Edouard Ansosa moto moko bien fondation Edouard Ansosa baseleli bino mo bange na centre de santé fondé baseleli bino pona bolingo oyo Edouard Ansosa zara nango na bino bana selembao Moubani na centre de santé wana et donc ça salé bino c'est-à-dire pour na ko aider bino ba population ya Selembao et ça eloko na bino seigneur bo batelango parce que bo batelango te nani o akobatelango bana Selembao faut que veiller na ba bien o le président doit en ça za osai la bino et loko ya mawa o to monaki na kati ya centre likama esalemi parce que eza problème ekutaka bato likama esalemi na kati ya hôpital boye kopie hôpital bozwi biloko bokoki kozwa bozwi mbongo donc eza eloko moko ya mawa vraiment en tout cas biloko ya boye ezongela lisusu te na bana tu ya Selembao fondation Edouard Ansosa esali bino hôpital ya monene c'est-à-dire mpona bino bana ya Selembao bobatela hôpital wana kitoko centre de santé fondé tueza wana pona ba soin na bino vraiment bana tu ya Selembao et loko bongo esale mesusuté à travers cette émission vous aurez le temps à kolanda nene ba kangaki na ba mibi wana ba kuluna wana nene ba kangaki bango reportage esale na bandeko na biso ya lingala facile vraiment eza sango moko ya mawa et c'est ici vraiment excellence Edouard Ansosa le futur honorable et c'est félicité étoile filante vuluzi ya funa bana funa bapona Edouard Ansosa balobi yende ba rotinde na parlement cette fois-ci ya kine ko corriger vraiment ba respect belé na le président Edouard Ansosa mutu moko bien mokonzi ya funa étoile filante ne na loba kaka Edouard Ansosa donc tolanda nanu élément oyo ya bandeko na biso lingala fasi basalaki par rapport ya likama oyo esalemaki na hôpital wana donc tobenga likama parce que ezelo kwa bien te ezelo mo bien te ya kopie donc pia Jésus sera malamu na sima Jésus sera même mboka na sima donc biloko bo ese répéter souté bana Selembao to biki bato ya mayele bato ya bwanya bazana na Selembao wana tolanda élément wana hôpital boza komona mutu akufaki kasi lokola toza na cité awa balobi ke ezande ke balieye kulu na esalama tata batu oyo aza deja na problème na nzoto tala ndenge bakati lisusu mutu somo bana ya kuluna oyo bakrea mama na chambula kote oyo boye bake la police esali pe musala kitoko major Amosa kangaki bango yo na maison communale miso eza kotabataba kasi bakoi na bango po oyo baza kosala mape makasi donc hôpital wana ba opéraki bona mwasi moko azali na problème ndeka kezalaka Nzambe azwi molimo na ye okola ba médecin na kununa biju hôpital wana babuki bayibi bapanzi basalo ba kosala okola biso to répondre oui na appel la population
On a été appelé, tu as invité, quoi que tu as en retard. Mais nous avons quand même réussi à mettre la main à moi, Nambo, Moni, 5 bazawana, dans le groupe à bateau, à l'hôpital. Pourtant, il y a un sabotage dans Veni Mobimba, il y a un sabotage, papa, donc, si papa, lichette, non, on a pas tout sous bazana, on a beaucoup de monde. Prochain, le roi, on a son album d'Akoul, on a ségué, on a bon senda venir, on a zo bon, on le contraire. L'autre au Senga, la général Silvano Kassongo, il faut équiper Major Amos. C'est le mal aux Amounene, et dans la 18 quartiers. Major Amos a une technique, a une stratégie. Mais le problème est qu'il ne faut pas équiper. Major Amos a Musala kitoko makasi pona major na pesi le kumu makasi banda epena na mabele oyo ordre pena ezomi na bajeni pokulu na otolembi. D'abord nazo fester d'abord commandant Amos banda yeto moni changement bazo kanga ba ke ne pe boloko. Je pense que awa ba magistrat ba luka susu ba fait mususu te pour que ba condamner bato. Des preuves sont là, un papa âgé plus de 90 ans, un coulou de 30 ans 20 ans à kati papa. Wana selemba u kote ya Major Amos musala eza kosalama. Ozala kuluna muyibi awa ezande likambo ya misu bafungoli pona kotia kimia population vivre kitoko. Bano basalaki mobulu na hôpital oyo tala bango yo bazwi mbano na bango. Eyokani. Na hôpital boza komona mutu akufaki kasi lokola toza na cité awa balobi ke ezande ke balieye. Kuluna esalama tata batu oyo aza deja na problème na nzoto tala ndenge bakati lisusu mutu somo bana ya kuluna oyo bakrea mama na chambula kote oyo boye bake la police esali pe musala kitoko. Major Amos akangaki bango yo na maison communale miso eza kotabataba kasi bakoi na bango po oyo baza kosala mape makasi. Dans l'hôpital wana ba opéraki ba mwasi moko azali na problème ndeka kezalaka Nzambe azwi molimo na ye. Okola ba médecin na kuluna bijou hôpital wana babuki bayibi bapanzi basalo ba kosala. Okola biso to répondra oui na appel la population. On a été appelé, tu as invité, quoi que tu as en retard. Mais nous avons quand même réussi à mettre la main à moi, Nambo, Moni, 5 bazawana, dans le groupe à bateau, à l'hôpital. Pourtant, il y a un sabotage dans Veni Mobimba, il y a un sabotage, papa, donc, si papa, lichette, non, on a pas tout sous bazana, on a beaucoup de monde. Prochain, le roi, on a son album d'Akoul, on a ségué, on a bon senda venir, on a zo bon, on le contraire. L'autre au Senga, la général Silvano Kassongo, il faut équiper Major Amos. C'est le mal aux Amounene, et dans la 18 quartiers. Major Amos a une technique, a une stratégie. Mais le problème est qu'il ne faut pas équiper. Major Amos a Musala kitoko makasi pona major na pesi le kumu makasi banda epena na mabele oyo ordre pena ezomi na bajeni pokulu na otolembi. D'abord nazo fester d'abord commandant Amos banda yeto moni changement bazo kanga ba ke ne pe boloko. Je pense que awa ba magistrat ba luka susu ba fait mususu te pour que ba condamner bato. Des preuves sont là, un papa âgé plus de 90 ans, un coulou de 30 ans 20 ans à kati papa. Wana selemba u kote ya Major Amos musala eza kosalama. Ozala kuluna muyibi awa ezande likambo ya misu bafungoli pona kotia kimia population vivre kitoko. Bano basalaki mobulu na hôpital oyo tala bango yo bazwi mbano na bango. Eyokani. Na hôpital boza komona mutu akufaki kasi lokola toza na cité awa balobi ke ezande ke balieye. Kuluna esalama tata batu oyo aza deja na problème na nzoto tala ndenge bakati lisusu mutu somo bana ya kuluna oyo bakrea mama na chambula kote oyo boye bake la police esali pe musala kitoko. Merci de retour sur ce plateau, chers amis fidèles téléspectateurs. Donc, Boti, Kolanda, élément Ouana, il y a Fondation Edouard Sosa, par rapport, il y a comment on a seulement qu'on a mis payer hôpital, c'est-à-dire, ça va bien au centre de santé, Fondation, et ça, centre Nabino, balancer le mbao. Eza parmi babien au fondation de Sosa et saleli bino etongeli bino hôpital kitoko saleli bino bana selemba de façon que ba sonera bino mais ce qui est comme ce soit kopiaka ya ko yibaka babiloko kuna na kati hôpital c'est dit moto akufi na hôpital et comme un problème était à kopiaka hôpital soit
ya kotumba hôpital zo to ya koyiba toyebi bato bana nsima makambo wana mais tokotanga kombo te parce que Edouard Nsosa aza moto nzambe atindi ye mpona koyede population surtout bana funa 24 communes à Kinshasa fondation Edouard Nsosa eza partout kaka na Kinshasa te toketi na baprovince fondation Edouard Nsosa ezali balobi moto bakombataka nzambe abundelaka ye Edouard Nsosa zala no calme nzambe aza kobundela yo nayebi ke ebele baza koya mpo tokomi pembeni ya bapropagande tokomi pembeni ya baélection ebele baza koya komeka nzoto na yo mais yo oza moto nzambe atinda Edouard Nsosa. Merci vraiment na bandeko to boza kolanda biso de partout bo comprendre que tension eza likolo to lebelana na oyo etali ba news ya artiste musicien. Mesdames et messieurs, nous allons démarrer cette émission pour vous informer na etali Fabregas le maestro, hein, le métier noir. Donc Lelo aza ko lancer bongo mo bangena générique gomme où ils ont déjà donc c'est déjà disponible na ba plateforme et tout à téléchargement na minute oyo. Bon comprendre que tension ça likolo na yebi que Serge Mabaka lingaka boy toujours na ndenge ya production wana za ko côté mamuto etambola kitoko vraiment Fabregas Lelo déjà bokeni na ba plateforme et tout à téléchargement bokeni ko télécharger générique na bino gomme est déjà disponible na Otali Fabregas le maestro. Parlons aussi de Ferrego la Jésus de nuance. Donc le 3 mars a commencé bongo deuxième volume et album Dynastie. Donc album où ça na makambo au moment ba featuring ya Danger Ferrego ça la raté parce que ba tout ba ça la musique toza wana pour soutenir ba artistes musiciens émission na bino tourbillon musical toza na chaque dimanche chaque samedi à partir à 15 registres toza wana na bobenga biso numéro za affiché on a besoin le cas benga biso donc to solo mobimba donc roya au salle promotion par rapport au kaningi zalaka. Alors fidèles téléspectateurs donc on va aller du côté de la réalisation tout dans un clip où il y a c'est le Dino aux alabons invité na biso je crois demain tous années na ninga groupe de stars pour tout solara masolo ninga ni zalaka ya orchestre idée de nous tout dans un clip va permettre biso peto yamba le bill international de fondation CKB ya bill international mutatumba sans défaut donc Tolanda. C'est facile d'envier le succès des autres et c'est difficile de reconnaître leurs sacrifices. Oh, c'est Cicéron Makumba Psaume 35. Nasalaki kaka mwana Tony Koko nayebaki teke na kokola DJ Fatu na 7 Club nayekokutana na yo Dima kobo motema na ngai Docteur Nicolas Jamba Flat Hotel Maria Tanjo Les chaudrons à ma tête Christian Yave Playboy Nasalaki kaka mwana Tiens Kaloua Patrick nayekokutana na yo Kimakobo motema na ngai Makobo mabanzo na ngai Une fois encore pour l'amour Guy Makobo motema ya Mimi Mouchia et la liba aussi la maman na serlu Ote sape option tac tac Sarah Diva motema ya Jaïfa Cher Nazakaka kondane ya kolina yo Osa deja grave na motema na ngai Oh c'est chez la Mayuma ya mama Rigindu Nazakaka kondane ya Jean Souka Mogage ya Tete Ya mami ilela endano kalema mama na nyanka Priska Buloki Yandiketa uberdiste mami motema na ngaye ya ya Nalinga na ngayo koleka nyoso yoza nyoso ya bina ngaye Yane Kandi Mama Julienne Bonda Sise Abonda Daddy Francesco non, c'est l'amour. Pierre Moukini Samarichal, papa na Messi. Mimi Mouchianga la linga kayonga kie, l'amour
dégradé. Mignon Nicolas de Brazza. Mieux que le verre. Un sourire d'amour efface mille tristesse. Maman ya balara ngai yeah. Romain Mayele. Ingénieur Abidale. Jai fraîcheur. Maman Christine Mansala. Mani Marcel na Ponto la belle. Yango kimakobo asalaka nkolobe alimbisaka moto kibiambango ye kasi bolingo te Rampia Villa. Katy Perry, Miko. Isn't all that you want, boy? All that you can have, boy? Got me spread like a buffet. Bon appetit, baby. Appetite for seduction. Fresh out the oven, melting in your mouth, kinda like c'est bille international à ce moment où tu as mis na déployer yo babi makambo etali ngulu ya bafule test document na 20 etali ngulu ya bafule mayo aka pas bille international na fondation CKB juste toi na super lemba en face à biwa régie les jours après staff kitché so kitchen na super lemba après so est inventé vers sous région so komi na biwa régie des eaux tali na ngambu na ba stand d'état na place ba terrasse des ali ba otumba au moins ba table non surtout ya ba ngulu les awana moi ba table ba komi fondation CKB ça na poso passer commande on a ndeka téléphone on a posa basa le service traiteur les douanes opération na ba client nyonso surtout ne ba somba pa na biso premier jour so komi au s'enregistrer na ba table non surtout ya fondation CKB au s'enregistrer na compte ya fidèle client so ko kokiti 10 kilo ngulu to pesa ka bonus ya 1 kilo na de kwa ngofeli au kokiti 10 poulet to pesa ka bonus ya poulet moko na de kwa ngofeli en tout cas to bengi bino boya ebele bo za la jamais de bon appetit, baby. So you want some more? Well, I'm open 24. La fondation CKB Ikamulaku. Merci, nous sommes de retour sur ce plateau. Chers fidèles téléspectateurs, là, tout le monde Mubangé, na sport et Bill International Fondation CKB. Trésor Funikane na Lobara. Émission Oyo, to Mbarana Biso, Batutu. Botu Balusa, le fierté. Na telle culture. Na telle culture. Mais la culture en haut, la mission va lier à rapide. To lier à rapide, to melaka. Mais quand on a fait le bilan et signé le toli à peau et ça la implique dans les autres. Toli à la bilan, on se fait et ça dit 2 ans à chauffer à la rechauffer. Et puis l'international, on doit tirer au lambe à défaut, à ça qu'on continue toujours au CPLS. À tout le monde, nous sans défaut. Raison pour nous mara. Pour aller te passer la connexion, tout dans ma solo connexion, à on est ma cambo. Raison pour nous bokamote, nous avons un bel bino sur Bill International, Fondation CKB. Chez Bill International. Il y a un pambate. So il y a le bel événement Ali. Le bel événement Ali. Bonsoir, bon week-end, Bill International. Bonsoir, présent Founi. Boni. Vraiment pépélé qui m'est annoncé. Vraiment, Nicole Belé. Plaisir vraiment, vous allez dans le plateau, ce soir au monde, on a boué. Après moi, Nicole Belé, quoi. Aïe, Belé, Zalaga. Donc, moi, Nicole Belé, surtout, je sais que tu veux les capotes passer mon message. Ba fidèle client na biso pe ba obalinga Bill International. Vraiment côté vraiment technique boy de biso de façon que makamboza kitoko nabi que partout baza kolanda ngai mingi naza kobeta c'était Eric Mayele autorité morale le papa na Kirby vraiment aza kolanda biso depuis les États-Unis à Salinga Sini aza kolanda biso depuis Chicago puis notre full boss le champion Alimbilo. Le champion Alimilo, Festival Karim Maramoutou qui toque partout bazar Ndabiso. Alors, Bill International, à part ça, bonne Fondation CKB. En tout cas, Fondation CKB, comme l'habitude, n'a pas initiation, il faut lier, ils ont qui malembe,
nous avons pambola vraiment ils ont avancé vraiment kitoko surtout ba service de grillage d'union surtout la fondation CKB na lemba wana mingi lemba ya lemba ndeza base en tout cas musala yeki kitoko nazaka na deux messages on a passé à niveau à télé. Premièrement il y a un message à service de grillage fondation CKB nga kana informer ba fidèle client surtout la fondation CKB au baliaka chez Bill International Espoir de Kimpoko Fonac chez Mima. Vraiment nayebi ke belé ba oki déjà ba buki lemba super ba panzi lemba ba panzi lemba ba buki et puis copé comme kilo les copé comme kilo de copé na bise ça nini et katani mais copé katante musale continuer comme l'habitude to na bango kama yeli ba panzi ba ça continuer ni aussi le tagi ba buki ba panzi examiner gouvernement est vraiment décision vraiment ko bon servir la Kinshasa en tout cas, on a eu livraison domicile, livraison domicile les après-midi. Donc, tout ça, livraison domicile les après-midi pour nous, ça les autres, en retard, nous avons konzambo ba sengi pour na batababar. Ba panzi batababar ba onu so bazaki ba dépasser ki ba limite ya ba terrasser ndenge benjatika. Mais ba permettre batanda na bango mais na pourquoi batani na bango tati 5 heures bango. Mais ba respecter kala ba batonga isu tendenge batongaki alors bisope tozola daka dem konzambo kalobaki po soki ba retani bisope to permettre bisope to sa nini to tana mage bisope to banaka mo avant bango donc musale sala makom la bitidi ba o ba somba ba kana ndenga mesa ba lekaka ba kana ndenga mesa ba o pe ba benga na ba ndenga téléphone pona ba livraison domicile en tout cas ba benga à partir ba 15h livraison domicile e ba 15h ba 14h 15h à 16h ba livraison domicile ezo banda mais tozo 4 mois avant ça les aussi à moi. On a minute tu veux changer adresse Bill. En tout cas adresse changer c'est que Bill a reçu la tête peut-être à commander côté nous soit continuer par là et comment j'ai des gars livraison domicile gars en tout cas tu changer adresse adresse ça quand même adresse tu as super lemba na face à bureau régie des eaux on a au monde chez Bill International na Espoir de Kimpoko tu appelles sur na Fona Kiwana na ikolok na lemba ikolok nini chefona ki table msu ya fondation CKB chefona kezawana to ali susu na libosa maison blanche na super lemba ka wana chez Mima ba table zawana mage ba table za oyo to sali la raté to tient moi ba mini table pour les moments na ebike moi confusion ko ça m'a pona ba client to tient moi ba mini table pour permettre que en cas de quoi ba yebwe to tomboli to kimisi mais ba table oyo to sali la kawana to tient to bomina nous en attendant si ma mu pepane ko ça nini ko diminuer mais boule yo salama comme il faut couper échanger dans côté le bon échanger voilà alors tout le bisana de la biso le biso na plateau malgré c'est la première fois tout le monde na tobo musical on qui ko présenter le passé yo to zarazara na mine delilia bon na ko présenter non on va muka se présenter yé azali ami famille donc aza plus qu'ami donc il y a comment dire ndeko na kacha fondation CKB il y a superviseur il y a fondation CKB aza porte-parole il y a groupe nanga ya WhatsApp sur les amis de la bonne foi mais tout le monde a été aya bundela awa oui bon na ba moment na zaki na moi ba emploi du temps cette fois-ci siko visibilité zone yemo ka se présenter pe le ba o ayeli vraiment qui te remercie Bill International alors ndeko bonsoir bon week-end. Ouais, bonsoir, bon week-end. Ndeko nangai okiko bakisa na o to Bill International lobby na Italie fondation CKB ba lobby yo zawana miso ya fondation yo zawana ko coordonner makamusu. Bon, fondation ko se présenter na bandeko ba ibiote ba na minute parce que First TV tout le monde partout ba zolando de partout. Alors se présenter alors ba excellent biso nouvelles années. Bon, on a comme on a RK Raiskewa. Bon, nouvelles accords qui n'ont été la mini par rapport aux amis de la bonne foi. Les amis de la bonne foi, la fondation CKB. Fondation CKB, Moussa les Ali, Moussa les Sam, le service de grillage. Ils ont été notés, ne va bouquer, Moussa les profiter, Moussa les Ali. Pour va payer ici, que ça Moussa la té, mais va payer une construction anarchique. Il y a un moment va payer ici, mais bisous tout ça Moussa là, Moussa les aura normal, très bien négra, va payer bisous va tomber, lui que noté qu'au banda 16 heures, ne Moussa les bandits normalement. Bon, on a eu la mini
par rapport à retrouvailles, il y a les amis de la bonne foi. Les amis de la bonne foi, retrouvailles Nabiso, ils ont les 10 mars, vraiment des masolo au 10 mars. Vraiment des masolo au de la mimi. On a tous un cercle malos, cercle malos ne masolés à la kuna. Pour nous battre, nous avons participer vraiment à la poste à Bino. Fondation CKB et Pekisi Moutouté, mais bien ici battu nous. On a tous la sélection. On a la fondation T. Fondation T Yaka. À chaque habillé nayo, singleton 25 000 francs. À chaque habillé non et ça ma solo non ils ont normal. Vraiment kitoko. Alors bilan international. Concernant l'actualité, il y a les 10 mars. Les 10 mars, est-ce que. Parce que plus de alliés. Mais c'est pas vous prester ou vous allez n'ingénier. Bon, organisation n'est pas. Neuf n'a pas tout rater à neuf. Parce que ma moutou anniversaire, n'est fait tout fêter anniversaire, on a bien. Mais les bisons, on a n'ingé à chaud les 10 mars. Vraiment, pour un hôtel anniversaire, on ira taka. Tout le monde a chaud hôtel. Yango izakaka et retenir date nango o salamaka donc eko salamaka ndenge lingaki salama pour l'année passée donc année op ko salamaka bongo juste retrouvailles oyo eza fondation CKB na ba initiation nango ninga salaka à part ma service de grillade. Ah bon, à fond un peu groupe sur WhatsApp na comme les amis de la bonne foi. Donc tout le les amis de la bonne foi c'est on baninga mité mamalam. Donc asangisa kape bandeko, asangisi bandeko na kati wana ya groupe wana tozo sunga na biso soki ndeko aza na problème. Et to suka wana te na kati wana tozo suna ba proposition fallait to que visiter ba orphelin. To na ba proposition belé na kati ya les amis de la bonne foi tant que ba mi ya bonne foi baninga mité mamalam to wana ba initiation e belé o ko pona ko sunga bato. Na kati ya fondation CKB. Alors groupe économique à la bonté né na s'organiser qui moi retrouvaille moi spécial dans occasion il y a nouvelle l'an topé occasion il y a mois de la femme na benisa qui to groupe nous to ça la sortie à retrouvaille na cercle Mayalos né to boya to bi kaka batu ba o bazana kati ya groupe té to inviter pe ba o bazana kati ya groupe té ba o balingaka bill o pe ba yo kaka les amis de la bonne foi. Bah on surtout bah c'est pas participer les jours on a les 10 mars vendredi nangonga 12h 17h droit de participation ça 25 000 fois pour na singleton et pour na couple to tcheba 45 000 francs quand na kati mbongo wana ko pesa ozana droit la coste ongana lati ozana droit ya consommation na okolia okomela pe photo shooting ya na kati to ko vanda autour à piscine pembe na piscine so po linga ko soka na piscine o garder o réserver ka mbongo no ya piscine mupanzi yo muto linga ko sokola mais pour na biso droit de participation na to 25 000 fois pour na singleton pe 45 000 fois pour na couple ezaka pour na kolia aux huiles à coste au so on a besoin de la coste ba benga bino numéro ni nous surtout on a besoin à la coste o ngana lati yango zomona les amis de la bonne foi pe liko na ngo mona fondation CKB ba obenga ngana ba benga moko ba la coste eza déjà disponible ezoteka ma déjà ba o déjà bazo benga bazo tinda ba mbongo ba o ba silisi tozo pesa ba ngomba la moko so moni pe oza mbongo pesa ba mo boete ba numéro na ngezali o tinda no mbongo pe ndamba numéro ça la bien na bandi ko ba Holanda biso na que notre DG Festive Junior Dinanga a kotinda vraiment équipe moto zalawana pour couvrir événement wana to zalawana bil international o da parler na yo to soutenir yo ka ningi zalaka na bokasité ya mokonzi na biso DG na biso Junior Dinanga mutu mo bien vraiment to zana simana yo numéro de téléphone na bandeko to bazana besoin contacter bino pour na ba t-shirt ne lobby on a pour besoin on permettre bazapper na quatre événements on va participer vraiment on a besoin de contacter pour na participer na retrouvailles spécial retrouvailles na biso les 10 mars numéro de téléphone est appuyé plus 243 81 15 86 184 pe na zomeli sous plus 243 81 15 86 184 et ça na WhatsApp et ça na M-Pesa
vous avez besoin de routine n'ambongo vous avez posa obenga vous avez information il y a service de grillage fondation CKB n'engé batumbaka vous avez posa aux informations événements retrouvailles na biso de salama obenga na numéro wana vous avez na posa passer ba commande na ndenga téléphone obenga peka na numéro wana donc vous allez jamais déci donc au père linanya no balisusu au père lingaka ayoka liboko ya bill international yoka ka bill international atumba mtatika misonya défaut donc lingaka ayoka liboko na e occasion pe mo epesa même na batu bana besoin ko inviter na ba cérémonie na bango ba osala mini kala numéro na en tout cas nous ça na besoin inviter na ba cérémonie na donc atanga ina zate équipe mbima fondation CKB on ça pour ça inviter arobenga na même numéro wana na pesi aza pour ça batumbele ngulu taba poulet madame musuni nyonso o esenga ko griller en tout cas fondation CKB service de grillage fondation CKB zawana et ça musala kitoko pe et donc des fois ezalate donc on valoriser fête na et que ne sango ke to lia ki to ki fête ba to lia ki wana ngulu no za na taba nayo oza pour ça batumba poulet mayo mipanzi ba tige ba cuisse en tout cas service de grillage fondation CKB zawana et ça la musalana donc sans trace. Merci bien international. Alors, tout ce Nandoko, Okiko, lieu de départ et au Salawapi, tout le na wapi pour na okende na cercle Mayalos. Lieu de départ et au Salawapi, côté ni batwa okutana pour na okende ensemble. C'est ça lieu d'embarquement en rompengaba, na rompengaba wat nyonso bauta changu, bauta partout, tout kutana na rompengaba, na rompengaba ndé kutana poto kende sur Mayalos. Bauta bandal bauta kitambo bauta magasin bauta okutana na porte ya cercle Mayalos wana entrée wana to bozeli biso wana biso to service déjà à CKB déjà bazala wana pour na kozela bino mais les d'embarquement ba nyonso bauta lemba bauta yolo partout to zela bango si rompengaba on des habits to okutana pour to zana retrouvailles na biso. Merci Ndeko, merci vraiment. Alors bill international ba xanini et là on va tout retenir lelo par rapport ya masolo na par rapport à actualité wana activité wana ni bato ba ko retenir lelo na passage na bino na tourbillon musical. Moi merci beaucoup na émission tourbillon musical pe na Fast TV équipe Mbimba Fast TV na passage au alors là on a ebisa bato premièrement nazo beta c'était na service de grillage fondation CKB. Tozana to sala musala biso comme l'habitude de boyebi ba o bayebi ba o pe bayebi te ba lukaka baeba alors mutunyo surtout azana posa azana anniversaire na e azana posa passer commande na e la ebisika ko fêter tozana pona osala la musala na biso comme l'habitude ba commande passer ba commande ya poulet mayo ya ngulu ya tabato e la ko tiano ma quantité que comme de ba mesana déjà ko critiquer ba côté mususu ba bebi sa musala ma biso linga bebi sa musala te linga to garder clientèle. Alors ça pour anniversaire non parce que le bloc le tibisi kozali benga ko kanzate ke na bengi 1 kilo ba ochela nga demi on a bengi poulet mayo ba chelinga katikati te ma mwane zala te ningo sengi komano ninge ko ye po biso za pour ça regarder exact que ba fili na ninga système o lia pe bloc on la te po biso la lisate biso la lisate ba tourno na ba wana minute ziki kama be ba yibila goyiba ouais biso musala pour message ba bil international ba dédicace na bande Bolanda biso parce que il faut pas balanda élément papa griffe to zalaki na mubangi na reportage naye donc justement ba dédicace premièrement na opesa mbote na les amis de la bonne foi nyonso na pesi su mbote na service de grillage nyonso o na kata super lembana na pesi base bambala chez Balbini Boswana ba jeje ba masanga ba jeje bazana ba Mustafa ba Khalifa na omona déjà na kata na CKB na monde déjà Ibrahim maître titre azawana na tali kuna likolo na omona Sadam pe nata élève du maître balay du maître bazana na pesi mbote belé surtout Sadam soki na ye bongi saka masolo za la bien na saka masolo za la bien to ya wana na mofie pepito na pesi mbote mabaka to sala wana pour contrôler na pesi mbote belé sous na secrétaire à groupe pour les moments madame Carole Aweka la père donc yene mutazo azo sala secrétariat na les amis de la bonne foi pourquoi pas Deborah Debs la banane na pesi sou mbote belé na madame Fallon habillement na pesi mbote na kacha pong na maman Pierrette mutema papa Bene na pesi maman Lili tonton Hubert mutema maman Esther bazana famille Kafuti mbimba donc baza belé famille Kafuti famille Kisungu et pourquoi pas
artiste escador ingénieur Escador. donc azana ba mbote belé donc basé belé wa yo quitté en tout cas eza télé zangonga télé zangonga et na souhaité ba bon voyage na madame Laurette Chanda bisika zali wana mukara so zangisagi ba mukara me ba mbote zangisagi zali na yona poto voyage bisika okenza batela e so zangisagi libanga mer na ngana poto plainte wana zanga te quand peut mer bisika za Holanda biso espoir mampuya en tout cas na bosa nyote maman mami Eva wana mère nanga vraiment et pourquoi pas Pierrette le mono ba BBC en tout cas basé so on se retrouve à té basé belé vraiment belé ah ça résultat examen d'état so au milieu quitté ingénieur toto azawana international émission comme Libanga en tout cas merci pour clôturer na remercier honorable Christopher Manzanza ou azo soutenir espoir abana kimbateke il est vraiment ba soutien zanga te banti choko tie sala maboye donc c'est grâce à honorable Christopher Manzanza espoir abana et doit en so sapé honorable le futur honorable wana kuti ko le so samutumo sponsor ya émission za komona fo za komona wana motema bana selemba bana doit na maboko funa mobimba te ya oloba funa mobimba wana balobela soutien na kanga masolo bien lobi pe akosala mo action par rapport ya nini ya fondation CKB vraiment ba soutien c'est ça là vraiment bien wana papa social vraiment kitoko notre full boss azolanda le champion Alimbilo aliya na batu moto bien maman papa social les DG maman social papa social madame Maria de Mario na biso DG Dino dina ngana ebi ke ba na événement o soutien munene zo ata o na maman na soutien c'est que munene we kita titiglet ouais le full boss azolanda biso Alimbilo notre full boss Babou weekend merci vraiment dédicace ndeko na ngai ke ba yo pe comme jusqu'à iteme bima ouais na pesi mbote na Ker Dimbu na pesi mbote na bandeko belé na base super lomba wana na pesi mbote bandeko nyonso na pesi mbote na famille aussi na pesi mbote na famille badibanga sans oublier Tatiana badibanga na pesi mbote na bato nyonso o baebi Raisi Kewa na pesi mbote na famille aussi Ramel aussi na pesi mbote na ngana Kerta aussi na pesi mbote na bandeko nyonso o bazaka ensemble na ngai les amis de la bonne foi, merci vraiment, vraiment. Bill International, Fondation CKB, merci vraiment d'être passé dans l'émission Tourbillon Musical à Lilo. Je crois que Tourbillon Musical est la émission qui n'a rien à m'opéper. La minute monte balandi. Et puis il y a qui battu ma casse, pour soutenir événement na battu le col au CR Diallo. Du bosson et maïs, maïs, puissance. Au CR Diallo, Talamarambo. Faut ça la pour ça la bien na ebike na minute yoyo mais c'est Julien Bomolungu le promoteur du groupe scolaire métropolitain à Kolanda biso depuis Mikondo na commune Kimbanteke école privée catholique alobiye pe osala moi action moi quelque chose de façon qui de 10 ans ya koinda fort merci vraiment to sala wana ba pepito matone to sala pona ko sala reportage wana to sala wana image ya kitoko pour batu balanda ndenge nini il est kaki tout l'andanano toujours on a bien sport wana la fondation CKB ya Bill International balobi ko lia équipe raté mais ba président de la République ba liaka biso tout liaka pour lia ya onde makambo na minute ba tono na bango sa ko zika sa ko yiba ba yibi ba tono Bill International toujours très fond connexion tout l'anda c'est Bill International automatiquement mutafika misina bipoye yo babi makambo etali ngulu ya bafule kozika muke pause ope inka wiki ndio tulikiwa na bajana basala ya pesa ma plateau. Si nous sommes de retour sur ce plateau, fidèles téléspectateurs, beaucoup de gens en direct. Donc, toujours, on a bien une émission.
Tolanda élément où tu enregistré moi juste moi extrait parce que suite na Bolanda ngo lobby ninga Globe des Stars Tolanda élément où tu enregistré qui na papa griffe moko yaba saper munene mboka oyo donc Tolanda élément où tout ça là qui na par rapport à Vité Sagi Tolanda lobby sous Bolanda deuxième partie nango par rapport à Vité Sagi et puis lelo bogosoa lelo botokuta bon on a village Temba pour na kolanda mobanya na concert au Rebecca Malelo na papa griffe na village Temba pour na honorer mémoire ya ko rendre hommage na le questeur Emené le king questeur Emené donc Tolanda élément au papa griffe. Ouais, bon dimanche na bande retour aux Holanda biso de partout, l'émission na bino Globe des Stars ne aux Holanda biso de partout à Paris, partout de aux Holanda biso dans le monde entier. En direct il y a Fest TV, chaîne na bino, votre chaîne de votre choix. Donc nous avons par rapport à Barcelone, par rapport à Bagara Boule, ninge le bagaye moro, papa griffe le super leader nous en a et là na kata Globe des Stars tout bête ma solo. Par rapport il y a 9 ans il y a Kester Emené par rapport il y a le 10 février les kaki est-ce que ndenge ba saper ba sala ga wana pona kanisa moro ya service Nyakos est-ce que salema ina na lolenge ya malamu to salema ina lolenge to beta masolo ebele eza meme ya moro ya mama tsala mwana maman national to beta masolo ngo a travers cette émission Globe des Stars ya lelo ne boza Holanda biso to za a banda na 7e rinde ko za cette émission ko kama kelele ya ba mitu ka ba moto zo leka ko manquer ça vraiment on direct naturel par rapport à Bagara Bouga. Bonsoir papa. Oui. Adara. Il nous est bien papa. Ouais, on a vu sur nous la place dans la chambre. Voilà pourquoi le logo a reçu Zali. Là c'est présenté par le logo la loi va éviter. Je réponds au nom du Papa Griffe Mungan, c'est le grand boulaman. Moyen savant de la SAP, magistrat suprême de la SAP. Descendant du roi Salomon, le successeur d'Engan, Chesterfos, Nyankos, la voix de la SAP, porte-parole de Jésus-Christ, évangéliste de l'enlèvement, missionnaire de la SAP, initiateur de la dite journée mondiale de la SAP, bref, sapeur d'État, collègue, ma chef de l'État sur le plan d'État civil. On voulait, après c'est mon amaï, Denis, c'est son mot théâtre. Nakini, après c'est mon amaï, Faché, le tombeau théâtre. Moi, ma collègue, sur le plan d'État civil, c'est l'histoire de la sapeur d'État, ma chef de l'État. Par contre, on a la promotion de la fonction, on est là-bas, mais c'est Biden. Ouais, États-Unis, Biden. Il y a la state, on comprend. Fatigue à Congo. Il y a Mamfoula, Mamfoula, il y a Dengues, il y a Macron, il y a France, mais il y a sur le plan mondial. Sur le plan mondial, on est tout à peu près même titre n'a pas. On peut pas la civilisation, à peu près, pape catholique, on a le monde forum. C'est à Lyon, pas de catholique sur le plan mondial, on a un forme sur le plan mondial. C'est dans ce sens-là, le contexte où on a sur le plan d'habillement, sur le plan de l'on a indiqué, ils ont beaucoup plus sur le plan de la cordonnerie. Alors, pour 500 ans, c'est pas papier. 500 ans, parce que le monde n'a pas de minute quand même. Parce que c'est un photo qui n'est pas papier. Donc, je rappelle au lobby, ça y est, c'est passé. Arrivé à Pape. Arrivé à Pape, il y a une petite ça. Papa Griffe, comme collègue, il y a une petite ça. Malgré la ligne avec le catholique, il y a une ligne ça. Bon, là, on se voit dans mon toit. Dans le titre honorifique de la ligne catholique, il c'est pour bazar à Bango. Les musulmans, pour bazar à Bango, Mahomet. La religion, tout est à la mais ce qui est vrai, là, dans un moto, père tant à cause de la catholique, ils ont pas comme ça, ils sont catholique. Après, il a comme un réveil. Après, il a changé dans la face. Il a prié, il a parlé, il a foucamé, il a commis ça, mais il a fait la souffle de vie. Il a protégé, et puis il a tiré le projet dans la Maboko. Donc, dans un contact permanent, et sur le plan que nous avons semblé la rapport, nous avons un amoureux dans un makasi.
naboyi bango te bapaster baza ebele nga moko mpe na bia na chere zo comprendre okenda na sana paster na nga oyo aforma nga paster nkie napesi mbota to na baeleve mosusu babibi babanzi baza mo ebele mais seri wana na sana bamaladi bango wana chambre solo ya danger sur la tuberculose donc moyebi tosimba maladi eza te bapaster bacumaka me nga nasala yango oyo apenda oteya mpenza mutu liboso momisanga na mutu donc baza teknise batudra bayoka liloba bapaster babangaki kosimba yango mais sanga nga nasimba yango epuis na ranja epuis na tei quoi jésus tu seras sauvé oza comprendre donc biso oza bakondima moko tokotya mpena paster yeyo papi yeyo oyo ya kimbango teti na bango ezala nani oyo balandelaka papa na makambo wana epa nange ezalaka te ngai naomona bango bato baza eleve na makambo bonzambe mais lingo olobaki to baleki ngai na puissance spirituelle non ngai nzambe alingaka fort makambo namona normalement fo na campe déjà mais ceux dans sa vie. Vous comprenez? Donc les ateliers nautiques l'éternellement, mais nous avons un projet à créer Panama. Et puis nous avons un tout. Vous comprenez? Moi, je suis serviteur de Dieu le Béliard, même na Kenya. Ventiré basé Béliard. Donc on t'a dit il y a corrompu. Donc quand on a une pasteur, comme il est là. C'est ça contre la pasteur ou nazara pour bapaster po basambela nzambe na ndenge ya bosolo mais étant donné na biso nzambe déjà vertisa ndenge ezala bafaux pasteur qui viendront à mono qui diront que c'est nous qui suis Jésus mais nzambe awanga na bango mpona sangisa bango tuka lekoki bazala na ndenge wana comprendre to prier mutu na ndenge na ye le plus important nga nayebiki nga na badie na nga lola sikoyo nayokelaka bango mawa po inconcevable. C'est-à-dire, donc, donc, na moto penda mutu na ye salaka. Non, okolukalar na komba nzambe te. Okolukalar na ndenge moko boye. Soki nzambe asengaki asalaki kilo ozozwi mais so okomi mutu akomi kosala nde papa ayemba nzembo elongi ya Jésus. Ça va pas bien faire. Non, là moi, je resterai contre. Hein, jusqu'à ma dernière énergie. Donc on n'osera jamais pour. On va tout prier dans la fausseté. Mais si on n'a pas pasteur miné le lot au monde, on va Denis les lots, on va la paix, quand même vérité. Donc Denis les minimum sur mon monté en aïe, l'air beaucoup bas, je suis malé dans la télévision. Après, mon ami. Yo non, je suis pasteur. Denis laisse à moi na mai. Après si un beau trop, on va profiter na fungola o. Nous avons na RTN7 tout sur la route sur la ra. D'ailleurs na CP la rapport, après ça on a peu merci na idara na martyr wa betaka. Mais noko faut se respecter. Na tout temps ba tout l'accent zo ba ene ken o ene ken noté. Ce ba bazo bisoté bazo fente o. Bazo tiko de lola. Si on continue dans le chemin, nous avons Denis Lesi. Nous avons quelque chose au soir. Maman Tina, pire sœur Nangaï, vous avez une antenne A à l'époque. Yo posa pire moutou, on dirait trop, na makamanga bonzambe. Mais qu'est-ce qui manque pour ça makamanga na bosolo? Au côté d'aventure, trop, ce n'est pas bien. Aventure en haut, c'est tout tikanga na loba, tikanga na loba. Moi na makamanga dans un sentiment. Neti yo saka ba makamna sentiment. Ngana sana sentiment. Na sepera er mo atele me ba passer, mais yesi ko fala za laver. Mais yemo azo lata potopoto, azo lata boso, azo lata bosoto. Ok mikili yo na boîte ba fait sous la ba momi. Odie na ngwa. Ya mama tineza. C'est un pétage. Na lobi yemo azo osaki pétage na na zo banae. Ceux qui viennent vous encourager, moi je m'en fous éperdument. Attends, ceux qui te cabouana, je m'en fous d'ailleurs. À sa puissance, il y a pour prier, tes progrès. Nous avons mis ça dans ma baie. Vous comprenez? Donc, maudit. Non, c'est lui qui s'est confié à l'homme, non?
et na kenamo na nzambe audi to juger ba ouais na eke mais na ndengo oti comprendre nazo pengo passer vous avez respect makasi attendre konanga nazo conseiller nazo critiquer façon ya fonctionnement na ye na makambo bonzambe image aux arts nango yango oti donc bakomo zo lokola zoba moko boye ya osalaka baventure bato basekaka osalaka bafille non loko ya ndenge wana te na ya na église na yo mpe awawa ntango ozali na motel fiki na vie na yo mpe charle oyebi famille na bino nayebiki ebele bazoprie tika koyebisa famille na yo bato basambele epai na yo bato barespectaka yo neti ngai na bamosusu soni mpona kosala baventure na koma nzambe soki balobelaka yo te wana ntango mosusu bacomplexe neti ngai nakoyebi biso vérité nayebiki ezotouche conscience na yo ezocomprendre oyo nazolobela yo l'intérêt c'est de changer tout simplement changer orientation so continue ndenge wana ezo comprendre te que lelo obeta les jours même ata imeka te à l'époque obetaka stade esimbaka lelo omeka imika Papa Griff, merci. Voilà. Parce que tu as voulu que tu sais les messieurs. Papa, je veux juste que moi, je vais poser une question. Question, donc nazolo ba oyo ezoyela ngai oyo nzambe apesanga na mais nakozala d'accord na comportement wana te eza ye moko te baza bapaster ebele combien bakangi bango na bapornographie bafilme wana non mais ce n'est pas bien ocomprendre donc tozala bato oyo tozoyeba tala balokumu oyo toluka na mokili elekaka nango elekaka mais oyo tozosala toyebaki erattrapaka biso ekozala malamu te jour à souka au perdre moi makambo ebele oyo kokaki kozala avantagé et pas nzambe pour un sentiment ya kolinga bamono osali boye non ce n'est pas bien. Merci. Voilà. Merci Papa Griff et merci pour le conseil wana omeki kopesa na ndeko na yo UNIDC aza parmi bapasteur oyo baza vraiment réputé na ville ya Kinshasa awa. Alors tobetana mpe lisolo ya 9 ans. Solo ya nani ya anniversaire ya mort ya Servos Nyakos. Après que tu mettes dans le solo ya Neva ya papa ya le déclin que c'est amené tu mets dans le solo ya Nyakos. Ne tout moni petit février ça là qui jour na anniversaire mort na ba ça perd au s'organiser qui ndenge nini. Est-ce que na côté papa Griff ça perd du temps. Ça qui ndenge nini. Ndenge ça comme d'habitude na le 10 février à chaque année, ça la comme d'habitude de l'année. Bon, le 10 février, journée mondiale de la SAP, pour les amis, c'est la journée où il y a créé. Pour 100 qui a créé un mot, il y a un salaté. C'est que c'est vrai, non, non, journalisme, mais tout ça, vous avez un tort. Bina olobandenge ni selone tout monde la baninga na ba saper bandiko ba saper ezaka journée oh déjà ça il y a pas un saper qui Papa Griff hein ba petit tout wana bazaka makambo te balandinga donc on accompagne mona mai na ngana abeta martyr pour ngai na ça ba meeting de part et d'autre webi kolingaka na loba mabe non le Bamabé était mais expliquer la vérité pour le lot de la santé va péter en tout il a créé bormo au niveau de la sable mais on dit magamba sable faut zapper dans l'art ça faisait à vous défater il me si pantalon na lemba mon koto est pas nanga maison pour voir de la sable lich sur une bandale veste sur une njili non ça perd il faut que vous à la pré aux en forme aux en l'art comprendre makambo sape même papa mbaloba ngo fois te ngolo ah moi inzo ngolo ça va makambo forme donc après yo ba nchunga te de na tunyo zo ka chunga te hein voilà ala meti ala yo zo macha kwa mambo ala se présenter na biso bien petit oh ça ta représentateur te ngai atana mutakala na Papa Griff au mona combo de jeu latisinga so représenter na présenter la nation so la passe appelé nyama ya blé nyama ah oh yo qui dit ba ça va déjà pas mon nyama ya blé o eza kroko vous comprenez donc mon koto yo ba benga ngo la vie ou la mort
ou oluki obaka nyama odaye o badamaki ye na koko ou yo biki koko adaye après sikoyo Papa Griff asaleli yo mokoto tala grand frère à Jimmy Weston sur le plan du travail mais je suis négligé dans mon pays au moins système de biso ba congolais ni ne prophète chez lui soro daye ne gouvernement ba petua na tout c'est ba daye ba le la bango na ko ba venda bango ba ça la cotise Papa Griff c'est. Merci Idriss Denewade, merci pour cet élément de Papa Griff. Donc, Bolandi, juste première partie à élément, on a Papa Griff. Donc, Lobby Bolanda, deuxième partie, c'était vraiment chaud avec Papa Griff. Donc, Babbo Tebele, vraiment, na Papa Griff, Azakolanda Bisso, donc, quelque part, un grand merci à Mouvier Eric Maïle, autorité morale depuis les États-Unis, Papa Nakerobi, Azagolanda Bisso, merci na Océa Diallo, puissance toujours Océa Diallo, c'est Mané Maï, un grand merci à Louison Mbea, les grands stydistes Azagolanda Ngaï depuis quelque part, le full boss et le champion Alimilo, notre full boss et le champion, un grand merci à Madame Maria Demaro, hein, la reine mère, Maria de Mario, grand prêtre mère, vraiment. Merci à Madame Kadi Denewade, vraiment, maman sociale des Alakayo, Kadi Denewade, vraiment, Moutatolissa, vraiment, Hydroguinone, vraiment, merci vraiment à Madame Kadi Denewade, un grand merci à Monsieur Julien Bomulungu, le promoteur de l'école, le complexe scolaire métropolitaire sous l'avenue Waya Waya, quartier Mikondo, commune de Kimbanteke, école privée catholique, Azaolanangaza, branché Mouvier Bruno Lubi Kambon, à propos Moutolier Ranabato. Mouvier Talara Kilo, Kozanga Oma, plein Mouvier Bruno Lubi Kambon, à propre. Merci Nangana, le boss, Eve Zappé, vraiment, Eve Zappé, vraiment, Balobiché. Zappé, Balobi restaurant terrasse chez Bicha sous la commune de Bandalungwa Sinkini Bandal Sinkini na arrêt pharmacie wana chez Bicha donc Balobi le boss Hervé Zappa donc Balobi Yabu Salamat et Salemate un grand merci donc Balobi Lady Max Tokotana Bongo na Malos, c'est pour un événement, il y a le bill international par rapport à Koulia, Nakomela, Balobi, Papolo déjà, il y a un Kisibino, un numéro déjà bill international, ceux qui vont rater, un numéro, il y a, ils ont affiché dans l'écran, on a bill international en direct, naturel, merci, dans côté réalisation, Idriss Denewade, merci, côté réalisation, merci, Pepito Matondo, toujours, na coaching, un grand merci, na Serge Baka, donc merci vraiment à l'équipe technique tout ya tourbillon musical le lobby tokutana bongo na émission na bino groupe des stars na 16h juste d'inviter tout besoin a besoin ko les kabo comme na biso numéros affichés na écran là pour le kalobi na émission groupe des stars toujours Pepito Matondo na ninga réalisation merci Idriss Denewade merci na bandeko tout boza kolanda biso de partout tokuta na bino na rediffusion ya émission oyo déjà lundi à partir à 9h30 toujours sur votre chaîne préférée Festive la chaîne de votre choix Balobi Sointable toujours avec votre offre le médiateur de la presse congolaise Boss Alimbilo le champion